Alliance évanouie. Deux fois mariée, deux fois divorcée. Alliance. Et là-bas, si alliance, Seigneur. Yes. Ma quoi ici? La baby, si. Tu vois, esprit diabolique. Quitte. Le père. Na baby, si alliance, sur le bio, qu'on va d'attirer dans les balles. Na baby, si. Na baby, si. Out! Yes. Alliance le bio qu'on va d'attirer dans les balles. Na baby, si. Le père. Yes. Out. Out. On a eu un caractère ce soir. So bana mbasi alliance bako kiko vanda na libala te. So babali mango na bongo. Me ba oyo babali na bongo te bavandi na kimia. Yeah. Bana mibali ataba tangi degeni bako sala musala te. Eza alliance. Bango bakutani na alliance wana. Bango bakutani. Bino bosinya alliance wana wapi? Bosinya ongo wapi? Bosinya na mboka na bango. Na mboka na bango. Kombo ya mboka. Na mboka na bango. Kuna wapi? Na province oriental.
orientale. Province orientale. Tanga komo ya mboka. Na isangi. Isangi. Lisangi. Lisangi. Isangi. Na isangi. Okay, za village na kati ya Kisangani. So Basali Alliance wana. Basali Alliance wana wapi? Na mai. Basala na mai. Na mai. Okay. Okay. Meno na kei and spray. Bisika Basali Alliance wana. Na mai. Na beleli moto. Kaki azame na ngai. Enoka. Etumba. Etumba Alliance wana. Na Pepsi Alliance wana. Na Pepsi Alliance wana. Na Pepsi Alliance wana. Libere. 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 Yes. Toi esprit et monde. Qui est ce corps? Libère. Si vous avez une simbie, vous avez une simbie. Akobota. Ok. Azobota. Nakobona is Azobota. Yes, Azobota. Yes, Azobota. Azobota. Na baby si biloko na bino sema sio sobotia na bisi. So Azobota. Azobota. Yes, shimba maboko yangu sibali. Azobota. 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 On nom de Jésus, na libérer ma bota nae. Na libérer. Azano pour quatre fois. Na libérer. Tu me dis ça libouana, azoba belika. Les lois kangola mi. Azobota au nom de Jésus. Elle est libérée. Bonsoir, Bissakanabino Kende. Yes, libéla na libéla. Libéla na libéla. Elle est libérée. Na kombo na Yesu Masia. Alliance wana isa brisé. Alliance wana isa détruit. Au nom de Jésus. Macho bradea. Aya nebeke. Mama, o kangola mia. Zabinanga kango leo leo. Amen. Bo eza alliance ya libota ke na famille na bino basi ba babala kate. Sutu oyo babali na bongo akokiko vanda na libala te. Meba oyo babali bango na bongo te ba uvanda na kimia. Komi yo babali yo na bongo ya mwana. Eza eloko kuti nango eza heritage. Eba sali yango owuti na mboka moko na Kisangani kuna Lisai. Lisai. Lisangi. Uh-huh. Kuna nde bakoko na bino. Wala. Kuna nde bakoko na bino wa conclu alliance wana. Basali yango na se ya mai. Lelo zami na ngai akango leo. Bamibali bango bakokik ata batanga basala ka musalate. Alliance bamibali yango. Mebino basi so iba bali na bongo ovanda na libala te. Mezo ke babali yo na bongo te ovanda na yo kimia. Voilà ton problème. Elelo zame na nga kangoli yo. Na kombo na Yesu.